En tout cas, bolimbisanga, naza court, nazala bref. Bagaulois, bagauloise, bagladiateur, bozwakisa liboso, bovanda, pardon. Bobengelanga kaka papa Hervé, bobengelanga Ferre Gola, bobengelanga Jésus de Nuance, bobengelanga papa Zuzu, bobengelanga le padre, s'il vous plaît. Po Dynastie volume 2 oyo tosengaki ezala na moto, mais oyo papa Hervé asali ekomoleka na moto, azikisi nde Kongo. Mutu nyonso alingi libanga na kati ya Dynastie. Biso tocomprendre sous situation oyo te, phénomène oyo nga mona okogérer yango te. Nzambe na nguya, mutu nyonso alingi kaka libanga na kati ya Dynastie, mais likambo yango eza nini? Mutu nyonso na kati ya Kongo abosani musicien oyo akumisaka. Souci ya Congolais na minute ezaka libanga na kati ya Dynastie. Nzambe na nguya, papa Herve, tosengaki oyo ya boye te. Papa Herve, oyebi koekoma olekisa, okomi kolekisa. Bandela Dynastie mposala biso te. Dynastie, bandela yango. Mibala piaka bagoûter, laisser faire yo biloko otumola wana, c'est-à-dire olobiki bawangila ba bato apiaka bagoûter laisser, succès boya bango, banzembo éphémère. Tala, botumolaka, boyebi na bino miziki te. Dynastie, façon Dynastie Ferre abeti, ndenge ezoyembama, ndenge bato baosala yango bachallenge, ndenge bato baobina yango. Mais sikoyo bino bozwa na commentaire, bolingi tolinga bino na commentaire. Mwa Ferre nde toyebiki ye nde mokolo miziki na Congo. Biloko Ferre asali, acte oyo Ferre apose na musique congolaise etikala jamais kosalema. Bolobaka na bino, bolobaka na biso boza bamulti international. Comment fait boza bamulti international, bobimisa baalbum na bino, bozalaka na iTunes te? Album na bino tomonaka yango soki etekama na iTunes te. Parce que Dynastie ka ya Ferre kobima kaka boye, depuis ezwa numéro 1 na France o, na Belgique o, na Canada. Ferre na Ferre, Dynastie D volume 1, mais bolobaka aza local. Comment fait moto aza local atekama na niveau ya baCanada, baÉtats-Unis, baFrance, na iTunes, meilleure plateforme ya vente en ligne, na Amazon? Bomona teki babiloko na bino boloba wana ezosimba te. To bozoluka boforce actualité, mais actualité esimbela bino te. Etikalaka moke bolakisa biso basex tape na bino mpo bokota na actualité. Etikalaka mokiki bozongana na basi na bino ya kala mpo bokota na actualité. Or Ferre Gola ayembi yango déjà na kati ya Dynastie: tozalaka na yo na kala, okoma le passé. Toyembaka na yo na kala, eza le passé. Tobimaka na yo na kala, c'est le passé. Toliaka na yo kala na restaurant, c'est le passé. Omoni sikoyo ke bamiziki ya Ferre eza baréponse ya basituation na bino bovivre. Nde babiloko Ferre ayembaka déjà kala ekutaka na bino, eza baréponse na badifficulté boza nango. Mais tellement kiloko bamotema mabe, motu makasi, bolingi bose comparer na Ferre, bokóma lokwa ye, bota ndenge so bokomi osamba, bokomi orater. Ferre aza Jésus de nuance ya musique congolaise, aza officier de contrôle ya rumba congolaise. Boyi Ferre, osali mokili na yo. Olingi Ferre, c'est-à-dire olingi la rumba congolaise, okopropulse yango, parce que moto azoreprésente biso valablement na ndenge ya rumba, c'est Ferre. Tomonaki yango ntango rumba ekomaki patrimoine immatériel na UNESCO. Moto bapesaki charge wana ezalaki Ferre, ezalaki moto nyonso, ezalaki Ferre nde bapesaki charge wana. Mindele ayemba na zongo, est-ce bino bomibetaka nango ntolo? Babenga bino à l'époque? Jamais. Histoire ezalaka change te.